Salut, bonjour, bonjour, bonsoir, la grande famille de MK Mbelou TV officiel. Moi, votre humble savante, je viens encore une fois de plus pour vous servir. En tout cas, euh, si vous êtes là pour la première fois, n'hésitez pas de vous abonner. Abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez. Ça nous fera énormément du plaisir. Voilà, nous sommes là euh, pour essayer un peu de parler de cette histoire de euh, la mort de Gianni Faye oyo tozomona ekomi lokola ba jeu bato baza na kati ya kolela baza na pasi me tozomona makambo oyo eza kose passe ezopesa mpenza esengo mingi te namoni video moko ezocircule famille ya Gianni Faye basiliki makasi euh, vu ya video oyo papa na biso Yandi Mosi asalaki azoyemba je crois soki bobeti tour na chaîne bokomona video wana ezali et puis ndeko na biso modero mpe asalaki gag moko basali juste histoire vraie ya Gianni Fay ndenge la brune abandaki koboya kopesa ye mokanda famille na ye malgre ebembe ya ndeko na bango eza nanu na se mais basepeli te bango mpe baye koreprendre baye korepondre en tout cas esali mpasi epesi mpasi na mitema tolanda biso nyonso tu tomeka koyoka mama hein, donc baleki ya Gianni Fay mwana na ye epuis euh, mama na bango ndenge alobi babendi lisusu matoi na molai na siatula bango oyo baza na poto baza kozwa le devant famille ezo reconnaître la brune te lokola veuve ya Gianni mais comment bango bazwi notoriété wana bazwi pouvoir wana ya kokende kopresente la brune na ambassade etant que veuve ya Gianni au moment où ye moko la brune alobaki ke ye na ya Gianni bazalaka su te esi bakabwanaki azongisaki na ndako kaka mpona mawa ya bana na ye voilà tomeka kolanda nanu biso nyonso tu antuka makambo ya boye ezosala mpasi mpe soni makambo oyo ezokolekana ezosala mpasi mpe soni bandeko le bavanda balela ndeko mwana na bango balela noko na bango mwana na bango koko na bango papa na bango na, na kimia me ekomi lisusu ya koswana ebembe nanu kutu bakundi ata te nzambe asokonsole bino nzambe apesa kimia mpenza parceke ezosala soni ezosala soni mpe ezopesa mpasi makasi na mitema tozotala kaka me eza eloko ya esengo te suivons tous ensemble ndenge bandeko basiliki makasi abonnez-vous massivement sur MK Mbelu TV officiel suivons Naloba non numéro 1 na yandi mosi tana nde ozosana na coupe wana yo bamutu ofinga bajani yo omoni nga ntango ya moke ntango ndola so na tv na ndai kokima na bi mama muyita oyo baolekisa gorine gorine mama na azalaki gorine eh? papa ndo basangisa yo babota yo pena yo baye nyonso kofinga ya na biso pena yo akufi maza boga yo molai owumeli na poto bambula combien me obonga kaka te moi jana apesi bino somo eh? Eh? na yo pena nani oyo soki siatula ndeko na yo ya limoso ya ndeko na pa bokomo bomona ebemba jani lokola papier bokomo fi bolandi akufi bomeka nde boza wana na botika na mwasi moko bino nyonso bana basi ebele bobota basi ebele kulula bota baboti bana 12 boloba yango yandi mosi yokanga bien ligorodo yokanga mpenza bien ngai leki ya jani nayesi elongi na ngai oyo omona yango deya partout ngai leki ya jani na ofinga yo yandi mosi yo ozosakana na jani mpo akufi jani aleki na kitoko banda lelo ti lobi ata te akufi oyoki nabandi kofinga wana elongi lokola ligorodo oza elongi mabe bana na yo bayoka mwasi na yo ayoka nayebi te papa lokola yo soki okosala buzoba oyo osali wana bana no baomona mwasi no azomona bato bamona elongi mabe ntango okufaki wana soki basungaki otemba yo mpo okufaka ebembe no baseka yango me seka ebemba jani seke ebemba jani ke akufi likolo ya basi elongi mabe ya ndimosi oza mabe lokola likolo tokuta likolo na kitoko meme siatula siatula yo mpe lisusu omoni oyo osali na komba jani na yo molai tomona bino kuna nzela jani te me bobimisi lokoso na poto ya kosala babetise ya koloba ya kosala betise na komba jani me boyebaka ke bino nde boza wana bokufa mpe kaka lokola jani siatula alobi ya jani akufi na whisky yango nde ebomi ye bazokosa ke oyo labri nde abomi ye jani atika komela masanga te. Modero, olembi kolia babula fufu? Modero yo, modero yo. Modero yo ozosalela Gianni gag, ozoseka Gianni. Ozwi histoire ya vie ya mutu, du vrai, du réel, du vrai vécu. Okomisi yango gag. Oyo ozoseka mwana muyanzi, mwana musakata, o mwana grand bandu. Je te tiens à l'œil. Siatula. Na bimisolo ba image ntango ozalaki na Afrique. Na rabaisser yo, na buko ba, ba épaulette. Omoni yo, na ndjili kotia makolo te. Siatula, je m'adresse à toi, na ndjili kotia makolo te. Je ne te menace pas, mais je te dis, na ndjili kotia makolo te. Molai, de quel droit yo ozwi na mwana oyo baboti ya likambu na ndako ya mwana nga Gianni, omema ye pa ambassadeur? La demoiselle la brine l'ambassade en tant que veuve faille. Papa ambassadeur, papa Philippe, c'est papa Philippe, hein? S'il vous plaît. Hey, je ne vous reconnais pas. Depuis quand la brine a comme veuve ya faille? Ata bino boyebisanga, peut-être moi je perds la tête, nayebi te comment ça s'est passé. Et puis bozwi mwana oyo ya makangu baboti na kati ya ndako, mwana oyo aye na bokabwani, mwana oyo amemeli nga Gianni na liwa, mwana mwana libebi, toloba tobenge bongo. Tanga moto mwana ye nayebi kutu te, nazoyoka kaka bamota so bambongo yango ezokende wapi na baposhe na bango moko to ndeni po bango moko mpe bazoloba yango mpe Gianni aza na bana, atiki na bana na ye. Gianni avant comme artiste comédien abotamaki na famille. Et nous sommes en train de déplorer sur le fait que famille comédienne va primer, va matanga en premier. C'est-à-dire, tout ce qui se passe, nous sommes au courant de rien. Mwasi ma bana sa ebalandelaki yo nini? So ya yo nyimosi ya nkele, so ina eza nkele, eza salite o makasi ya mama, oza makasi nongo opesa ata na bisi nga na okima ezameka te. Polista abongi nango te, oleki ya nanga yo ndi nyonso obelaki awa ta na kiti na kupe so maadelisa me yo yonga ozala yo yonga ozala bomoteka jana kufi na bogar na ye akata motema me kibogar kaka epesi no somo nde. Ti ondire basepelaki Gianni akufa. No, ezosala nga nanu mpasi ndenge nanu bandeko ne moko nanu ya mosala ndenge bazali kosakana donc na kombo na nanu. Tuka papa nanga aza motu monene, aza baoba ozolanda. Donc soki totali vraiment na baoyo bazosakana na ye boye, ntango mosusu na succès aleki bango, na kosala mpe ya mosala boye aleki bango. Sietula yo, yambi mosi malai oyo oza mapeka na dikosi esangana nga na ofinga bino na nazalika Gianni, nazofinga bino. Oyoki yo, namoni makaku nde abotaka yo, mama te abotaka yo, makaku nde abotaka po oza elongi mabe. Nafingi yo mpenza, bana no bayoka, mwasi no ayoka, bandeko no bayoka na buzobo oyo osali. Epesa nga mpasi makasi. Tala bana Gianni atiki ebele. Nga naza mama veuve, papa akufa. Sikoyo alie ye Gianni azala na bomoi, asungaka nga, ye mpe asimi nzela, babomi ye, akufi. Yango wana mpasi ezali epa na nga. Bana oyo, bana oyo atikili nga, na nga mama veuve, naza na ndeko ya kosalisa nga te. Naka mwa mbongo oyo bazopesa pesa wana, ataka mwa ndambo ya moke na maboko na biso. Soki baza kote na kote, batietie ba bisika na bango, esika mituka ezotelama, bazopesa bango baenveloppe, bango bazolia. Mais epa na ngawa nazomona motu te, papa ata moko nazolia te.